soki tokokomaka na poto mpe tokoyaka na maison Schengen wana mpe tokotalaka so mpe balobi si tokozongelaka bameme bétise na bango so balobaka chaque fois comprendre photo dénonçaka mpo bamisu mpe base bavictime bakwei na banzela wana donc ti kobonga na veza kwa facture ya kuro fani bakobeta porte kokoko nani azali aba facture yango oyo nde kobonga bakotikela o nyama lokola fulmi aleka muke kofina bango 10 bakufi me baresona lokola koyeka mutu yo ya mutu memaka mukaka lokola mutu akola te namona bato komi na 35 azotuna bato siko na vi nasala nini on dirait kolaka aveugle afungoli miso na campagne d'évangélisation misunga tokate mutilinga la tezake yo moko misunga nga deja na sadere nela sabe na kokina nga Turquie Suède nga na Suède mame na salefo na kamala dina bella kaponga na sina sadere la pétrolière Grâce Mandela. Voilà misunga ya Grâce Mandela la pétrolière quoi donc ngai na sina sadere et pour la lycée na matu baza pe kuna na bosenga bukende kuna parce que ngai mo na sina sadere na ba mission na ngai misunga ya Grâce Mandela la pétrolière misunga ezali mutuelle na biso ya santé ngai moko na ba mission na nga toza déjà na kati ya misunga ekopesa yo soin en cas de problème na mboka so pe sengi bima libanda et bimisio kaka misunga ya mama Grâce Mandela bandeko misunga ezali kokatela mutulinga la te ezali mutuelle de santé oyo epesameli na batu nyonso employé to non employé mutu nyonso oyo akoki kaka contribuer na mbongo mukie na fin du mois po ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na bahôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to Inde kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin nzambe akamati molimo na ye misunga akosokipe na mort na corbillard ate bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta na misunga ta santé c'est ta vie. Bana poto bana le monde entier à partir il y a le 1er novembre tala cadre kitoko oyo esengeli yo se détendre na ba weekend oyo yango yo chez Jongade batieli bino bilubu ya kitoko c'est-à-dire awa ambiance ezali kolala ya malonga na ndenge ya deux fois te po bazali kotumba ntaba ya elengi makasi ngulu oyo kosepela nango pe poulet na ndenge ya deux fois te ndenge kaka bozali komona ezali kotumbama na kwanga ya banteke pe ne eloko ya malili ekosala likambo na kati ya nzoto kasi chez Jongade ezali kofonga makaka chaque week-end c'est-à-dire vendredi à partir il y a 16h-5h samedi à partir il y a 12h-5h pe dimanche de 12h à 3h du matin babosani binote tango oye chez Jongade okosepela parce que oza kolia ntaba oza kolia ngulu oza kolia poulet na miziki ya elengi lokola mokolo ya vendredi bobarna kozwa artiste lokola Suzuki Luzubu 4x4 ye muto abanda kobeta pe mokolo
mokolo ya samedi bokozwa les amis des amis bango nde bakosepelisa bino na bagurumba ya kitoko pe mokolo ya dimanche bokozwa Emile alias de Mingongo yende mutu abanda kobuka bino pandi na badansi ya elengi pona bino bato bozali na posa ya kofete anniversaire mariage to cérémonie moko boye bokoki kobenga na numéro oyo plus 33 63 54 75 181 chez Jongade awa soko ye okozwa service ya kitoko pe ya malonga po ambiance ezali kolala nde awa c'est naturel soin. Voilà, très heureux de vous retrouver sur Film News et des Ken Piana Pito Palais. Laura Chouma, des bébés de la presse congolaise. Donc, vous servir, c'est notre devoir, on est dans le Baka. On a changé un peu, donc tu promettais bien boulot et tout ça déjà. Sur ce plateau, je suis avec le Pasteur John. Pasteur John Toli a pété. Donc c'est la première fois quand un film news. Jim Mambika, l'homme fort qui nous regarde, l'homme fort Jim Mambika qui me regarde. Ah ben non, Laura Choulou, quel est son nom, Pasteur John? Non, Toli Kanda le bas. Donc anti-stress nabiso, donc Pasteur John Tobet anima solo, to anima solo et belé Jim Mambika, l'homme fort, je te salue. Formule sous papi le roi la carte d'imité Bilanga Euro. José Ndomé, Premier ministre, félicitations à toi pour le mariage de madame. Nous sommes prêtre les kabosa bossa. Et ça, le Rambo, sans oublier des sous à cristal, Pimadou, des sous à cristal Pimandou. Depuis Paris, le couple Guigui Kassoma Moutema et Blancy Mambika. On est ensemble là sur Film News. Allez, on confond la caméra s'il te plaît. Tous en maman, Pasta, Toli a pété. Pasta Boni, bonjour. Bonjour, Kitoko Makasi. Kitoko Makasi. Alors avant de banana na sujet na solo comme mimi biso awa. To me kana me kana ko tuna parce que batu ninga question pe utika batalibana bat bando zolo vraiment na poto. C'était prévu OK pe poto ozala pena bango ba mona pena dans le pasta au total aka to moni sous na poto na Europe mais ba monika bozo ya susute c'est-à-dire quoi voyager ça te voyager ça na ngobele ko ya poto ça na ngo problème te moni ko kende poto ça te ko signo c'est tout bon et ça ka voyage quand na lobaki pe na zongeli bato anganisi na limbisi bango sona ozongela ka mabe basala ki ça comme si nazo tanga bango seke na limbisi bango te bata maison Schengen kandi ba beteki biso mabaku invitation nganisa ngo correct bon ezaka ka ba simple individu sona bi maison Schengen ya mindele te yo basaka kuna na ambassade de France te ba congolais ya biso bon na ebité soki baki na problème nanga ou bien nande ko nanga Cynthia Kapash donc na ba répéter bon en tout cas ba commissaire dossier te ba la kisate ndé to pesa bon ba kosi biso ko ba pesa ba bomba ti ba lié ba mbongo na biso tuna ndenge pe ba ko 100 baloba donc 100 bala kisa agence ndé to ba moni umeli ba bengi ba onde ba biso to le kalubi to ki ba zongisi biso do mundela monate do to elo koneti oye okutana mutu mo na katandako okutana responsable na katandako bana rendez-vous nayi sentinelle okumele na porte aizui akobi a fanso na veranda abino OK yebisanga likamune bisa pato soki nani yo kombo no nani o kombo na John yebisa ke nazala akei a fente lokola komi pa patron ma komi na été azongi tia lobi nini zela ye nete so comprendre o zeli ti ermo be kaka ye wana obando réclamer pa ne mende ne zokumela boy akosi akei tanga zonga bino abia lembi akoyamba mutu lelo te mais akomise liete nde makambo bato maison Schengen basala ki biso na peut-être so comprendre moi bato wana mo ba ser wana bazaka ne bandeli na même so mibali do y compris moi clique na bango ya maison Schengen bazaka na côté ya oui na 24 wana côté académie de Beaux-Arts bango wana pembe na Galaxy donc ba frère na biso na ba ser wana nde wana comprimé n'a rien à voir donc on est en pensant mais so y to koma kana poto pe to yaka na maison Schengen wana peut to tala ko so pe ba lobi si to zongela ka ba même bêtise na bango so ba loba chaque vous comprenez photo de nous ça pas ba misupi ba se ba victime ba ko na banzela wana ba kanisa ko ba mauvais sort en foutema kende église sala ba prière lokuta nzambo la kanga voyage boya nzo nde ba to motema mabe ba fanda wana et puis so tali bango ba mikolo te ba jeune tingane titantino na ndimate mais motema mabe ka doki na ebité bon ils en ont to ona normal mais ba ta pote ba zela ki mkope na ko ma pote ça te ke pote zongi si ma pona retard et ça ka place ça là que puis so comprendre donc kwata
Kitoko penda base. Merci Kitoko, 10 31 10, je te salue. Pasteur John, nelo comme miso su ami to lo bakali kolo. Ndeka utolo balitola ki likola ki monte mama be wana. Nga lo rashu na sali ba remarque to partout au tambola to mona ba église. Okomona na avenue moko, on a 5 églises. Moi en soi je me demande pourquoi pas ba sangani ba komaka église moko. To mona ba ba sambele belé à chaque fois ba okenda ba église, ba mataka bango mais ki monte mama be zo za la kaka, kondime za la kamki parce que vous a déjà pasteur au pesa balité ya pété et ça non. Eza nango normal ndenge mukibon bon mukili etambolaka pe na ete ya concentration makambo ndenge mpe ezomemama ndako oyo bana baliaka bien lokosa kosenga libanda ezalaka mingi te nayebi te soki oza comprendre oyo nazo biso vérité en plus esika oyo mutu na mutu afutamaka selo mbongo azwaka ata moni mingi alati kitoko ebetsaki libaku te ayebika asombi mpo na makoki na ye nga mpe naza na kapasité okende kosomba nalata lokola ye tanto nani kosomba lokola ye te mpo na mbongo nano osala baprojet mosusu oyo etali bilamba te mais soki moni moninga alati ate ya ndenge nini ya te otamba na triko akokele zuwa te na mpe na makoki ya kosomba neti ye mais ti asombi seki fe eza neti soso komba eloko wana fo tozalaka no mpe base numéro 1 mokili partout tokomi na eloko moko boye ekomi kotia bato kaka sans toyeba yango nde ezotia biso mal à l'aise mais tozokosana so comme si envoûtement sorcellerie blocage excès de kozanga eloko wana oyo epesi biso kaka tozoko koloba ngo te mpe kufeli biso na motema mais oyo tozomona na baninga oyo bademarke basala kwa na makambo eleki biso na meme mikolo toza période ya crise moninga moko akendaka cope mona peya manka mazosonga na fiske oyo bozotyangoka koma moto aza na poto te mazobeta cope moko afutama lokwa moto aza na mwa yo yebi orazwa te bamilite omona cope moko akenda pa mwa $400 na ye 500 or yo nanga tanto toza na cope olikotomisa ata $10 na $20 ekowuta wapi so déjà na komi ndenge wana ata na yebi ye to te ene koyaka jalousie ye nayebi te so naoloba mabe eloko nde siko ekangi biso nyonso siko ningi esali boye nde siko naolobaka chaque fois tolanda kote source makambo etie biso kati te mpo so totikeli yango tobimba perde bafingi biso toza bagoyigoyi toyeki na mokili ya manka nte soko so comprendre shima yemaka eloko esimbi te siko nakufa mpo na boye rien mwana yebela naza na kati ka bopa na changer système de jeu soki nazalaki moto bastaff nazalaki mpe kobonga mpo na batitre ngai natangaki na mona epesi nga pane nalonga makambo ya titre natangeli na tie pembeni français na ngai na anglais na bombi na kifunda na tie na gode na kangeli yango mokolo yango kikongo kiluba lingala na kitetela nakobeta kopi ya makambo ezali kena oyo ata bavoyu baza soki bazwaka 100 francs nakota na kivoyu natika kititre na ngai natanga mpo na periode naza so nalandiki ya makambo kopesa lokumu nakokufa na sa français na anglais bakokunda nga na okenda manka baloba nini balokinga mpo natangaki mingi balokinga or nde natangeli me lokwa misala epesaka oyo misala oyo ya kotangele monani te nandimi nakanga maboko na boye bakopa mike lokwa eza misala niveau na nga te moye nasala eza te nde bato ebele bakwei na manka tosangani totondi na église tokebimisa balien kuna nga moni fe ezala tata mwasi mama kulutu noko leki mwana yaya ye nde ablokenga rien moto abloke yo bango te yo nde oyebi challenge te otikali na ngambo ya lokwa numéro 9 équipe na bino bomene 1-0 bakomi kotia bino mal à l'aise bazongisa 1-1 okangami kaka na attaque zonga kende koyede badéfenseur mpe komi dans danger nate soso comprendre bato batanga mingi mpe bana napesi exemple kaka moke pour la majorité ya bato mingi batika na français na anglais okorigaka bainformation balingi kodébrouiller te j'ai beaucoup étudié sur bengayaka kopa tu blagues avec moi t'as regardé moi c'est voyou yo zo comparer nga na niveau yo voyou azanga tina pe ya kaka zo mwana ngote ye coopérer de babo ya kopité cha mutu bakate kopa ko pepa aza kopa boya za na poko sachet mutu français ka ko critiquer tu vois c'est voyou balingi ki moyibi te technique de guerre ko vie pour ba challenger bilo botka na anglais ko zela information ba ka remaniement et comme réunion na satongo tu vois il avait mal parlé tu va balingi ko landela tous les chaînes à TV on dirait novelas mais ba info batika na novelas ba info tota na RTG ya balobaki ni kuna pa quelqu'un kongo ouais balobaki ni tala basangana ki remaniement kutana ki na ye il parle bien so koti makamna bango moni fufe ko be e ko kita on tu vois ces messieurs yela bongi so yo zo kumi c'est titre no tangele za wapi na te so comprendre ki sasa mutu duka kwata na kwata yo moni mesha ba koti na rang ba bosa ni mission bele na mukili or nzambe aza partenaire ya batutu azaka na parti pris te mais azaka pe na ba favoritisme ya sala selo kana yi ere batu musa favoriser bango selo choix na yi ba sambela te matindila mo be mengo pembeni ba força na vite makuta na bo mengo comme si ba lokota ba betali bakuna zelo ya vie ndenge nzamba tiela bango ba kota bikota kota te me bakuta na facilité ya vie kopo yo nga to kokende toko toka banda tongo ti poko itam sako banda ka toki na tongo 10 heures et fungwa mele porte mutu musako kende kan pasi batem to batali ka bazuye
demain na facilité à côté pe aina musala mabe me bapesa musala lokumu yo ena mikando si sila malonga me bakoto na ndenga kikuku kwa musala na te so comprendre donc na so ba schéma ya vidéo kilipesa na bandenge nango siko okotuna nani robeta na lisolo ko tokutani tokende kaka ndeno ba chef yo quand tu ba pesa kitoko na fête ndela si ba kotoka le biloko malonga na sani eza bongo te okoza kita kitoko me kotoka lo bimi na manka na ko fa na kita fo na fête na kotoka ko batama me kotoka kotoka na toki biloko kitoko le ba fanda kita lokumu mukindenge ya vu sur comprendre technique de guerre de toto na l'église et nous on est à partir de wana tozo prier mingi mais tozo kimi sa stratégie ko kimi sa ba défaut ya vite e kangama biso to kanti nzamba ko sala ngona par na biso non nzamba ko pesa nga privilège que koto tino ko kena ko kufa te kitanga nzamba ko longana na ndako ko ndoto ta pesa ko bombi ozali na ngola na kisasa be pikwa na ngola bima na braza ozali na kisasa bo surtout po kumina ngamanjo o surtout bina kisangani tin ngeno na ke ba na prier trop couple na kisasa ça manka trop na moyen voyager na te ça comprendre bale ati ba masenga bitema buka na daya copa voyage na document ne fiscal tellement $20 50 100 c'est le catégorie pour mbongo na kozwa so na signé bana ke voyage ko nzambe ce ko ba non ko la priaka ala ti courage ko ta pa na tela nzela na polele pour continuer so ko sala et pese mapamboli et là ko na batei ba tout même na l'église ba si mibad ba te biso ka lokwa be ko sambela seke nzambe na biso za mutu boza mikila te ah boye ko sambela nzamba ko sala o matoki ta okozwa oui tokozwa mais tokozwa na nini elo to 5 oyeba nazo te ouvrir de moni ba en to kota mangenge na sala jeune e ko simba na respecter so na bimi jeune na sala ka rien nzala na libum na ko sasu na sengo ko sambela ta kanda foya o muninga zo pambola likunya foya yo moni makambe bebi yango wana o to zo ba non to zo prier mais to prier mabe bala ka biso nzambe to sambela to sa meto ba stratégie vi pesa nini soko to sim kindenge pesi forme na ngoto za na manka ori ko sambela ba commission mo kufi avant pour ko ki challenge te o ke lola mais ya pressé pour ko ki vite na mutu musa ko sambela te mais abongi c'est là to silo ya vie mais ko ta li fait le poids to sa ki nzambe te na suka pa bongo na motema na te so comprendre makam na loba parce que pour combiner tous les deux sambela nzambe zala coopéra 5 ça tous les deux cas obima 5 sauf na vie et lo que 5 biso be une église batondi na église baza bato goyi nde balobaka ba goyi ba na église na ba goyi te ba kaka ami yebite de o se eloko yebiti na nangote neti ngaboy so na komi na âge moko yeboy na so comprendre ko lukate neti kopesa te na kanga maboko na mi yebilo na elena mukilité konuna nanga d'abord esengi fo na koksa mikolo nzamba sengi koksa mikolo nzamba sengi fo chaque journal yaka kolia ne ozaka chaque jour na kenda ko senga te bale sango fele te kolia ne ozaka keba na donc lelo ba so en charge je poussani na luka métier oye ko bom avant on a zo engagement et moi si na luka métier oye ko bomba na ngamo ko na zo charge ko liesa kangana ko latsanga ti mukona ko longwana mukili et là, on faut bien savoir pour battre mingi bazo quand ça sort de tinda sala musala comme ça sort tinda sala pona bino or so que no sala pona yomoko ndeloko wana yo moto to ba métier akanyi mutema tanga comment mwana mukelo ko la 6 ba tinde na tongo ne langa kende classe yo mukolo fando kanga maboko so banonga fina ngaso na komika na 30 35 ans na konginda ato za pire masa nzambe alaka kyo ke petit na ngafana mukili ko zate goy na bien je recommande na rotinde po za prêtre non il faut saper na courage ko kendo hein on va attaquer le rotambongo ça ne va procéder et là on a besoin qui belé tout semble na l'église ba procéder ça veut dire te procéder le rotambongo so fa na kati ndako na binombangi ko yate amoko mona mbongo so moni mbongo na kati lupango na bino se ki fait mutu moko kende ko sukola to akwa ici mais le rotambongo ça va procéder faut bi mara 20 on va la muka ba 5h pour kuta na kata na moi ça mapa ko saki na 4h na te so comprendre po so la muka ba 9h 10h nzela ba to baliki 700 même 100 francs 5 c'est déjà goûter mutumsa seni alors yon vifo kati lango avance eloko manda batu bato ebate so to solo ba makambo te batu bakoza ko lala ndeko nanga ko sema musolo zo sala lelo comme journaliste nzelo lekeli poko ma journaliste yo moko yebi lelo tomba mona te fozo le kate simba te mais déjà et pesi pas que yeyo tala yeyo mais ba misusu na age ya yo bozana ngo tanto afanda kanga maboko ayebite achelo na balabala pona kindumba oui mais après kindumba so kutana mobali abali yote on se retrouver wapi mbongo pa kindumba sakateke pesa ça la boutique to pesa batu batek c'est ça la vie na c'est kindumba futa bango na jamba tonga pe ba kindumba futa na bao musu se pesa mela ko tiaka nyoso na kalo ko sa jardin na vite ça peut arriver ou ça peut ou pas donc ko tiaka vile ko tele ko koma na batu so ngape na non est-ce que batutu balobaka ngana kongina banginda est-ce que batutu ba 6 classe ba so misala malonga ne classe pesa ka bango
yo anti ko laksa musapi le premier na ka ba le premier de rosamise premier ministre na vie to président yo anti ba tutu ba laksa musapi na kasa ba le premier ba kuma ba passe mine na vie ba tu miso ba sa classe na passe mais sote lo musala so ko le kamtala ça le premier na classe mba na mbala vie ça compliqué yo soma comment ça comprendre nga base ko tchaka vie qualité vie faut ça toujours ko katela ngo corner et lo rende ba tu ba yebito to tcheka ka to ko seli nzambe ka loka biso o nzambe linga na bonga te famille nga basangana balianga oui famille basangana balia yo mais comment yo banda ba luka ba le yo kufa kate obela répéter mais ce que ko seli nzambe c'est que biso moko nde to yebite na ba o ba saka ba courage ba zorme ba bi ko batela te ba lo banini o na zo ça en attendant no ko malamu lo lobby nde ba tabaire on a vu toute l'opportunité stratégique anga Monsieur Bazana que non batanga na bango bien ba ko tshaka ba CV répondra te wa to benga bango dizani na lobby boye okoko tshaka ba CV répondra te ne suka kana CV te tango beti ba CV zo simbate okanga maboka pona CV simbite oza mutu créer kitoko famille na moni bino o comprendre o comprendre na bi créer ko créer la sinitala makamna zo ba zo comprendre nga elo on ezo boma Congo je te dis ba Kongola ba simbali to zaba naïf moko yo moko kolo yo mozo mitikela yo loko batu musu bazo en charge na pesi na yo moko ya pena makamba salanga noko noko amabe no ninga la kenga pesi te pe maza non vie ataba ko aider mais ba couteau déjà na pas yo moko devoir noko pas aider non eza devoir na ko peso même pas papa uta boti mone moko boko pesa pa monique te mona ba boya bino sala fino yo moko bazali mona pa bunda bonga na vie. Il y a ceux qui ne peuvent s'en dire. Est-ce que Batutu va bonner na vie? Batutu na famille riche. Batutu va bonner na vie. Basi si banchik. Est-ce que ça Batutu musu batanga te bazo basal pe makamine na vie na suko de betel bango maboko. Alors yo zawa. Yo ti Batutu ba ke poto nde bakuti mbonge kwa na mapata. Kombe ba na poto ba pe bescro. Nga kutu nga muka kombe ba kanga na poto pasa na ko tindi lo tilelo. Na poto na kisasa te na Afrique te. Même temps na poto ko te lula to kende. Même temps na poto même $20 50 ko tinda te. Banda lo bagi na rotinda tilo comme professeur ko l'église on dirait so ya maka volonté toi ka maka volonté te na ko zanga maman na comprendre bango batu so na poto tala za na poto kenda musa regretaka na bebisa mbongo na bateka ndamba lupango so na zanga na ma 5 millions na kisasa na betaka ko panzela mende na koma prêtre akanga mutema futela ngo tika koma na poto mingai asitu ko be ande boye okoyeba so ko sanga no ko mema beba batokana kite pozo ka rotira fufo zesika kolala. Oui, parce qu'on a français. Bébé ngani pe na lingala ko kama ile kolela na hote. Akotomboka na kolela. Bébé français ko mbele na français. So yo ba lo mbani. Mais ce qu'on a vu bino pe ba pasteur adresse à motomètre je te salue. Ba pasteur pe to ke to zonga côté mususu ba prophétie na bino ngo pe mutezo panza pe batu. Ezo décourager batu ba samela te. Prophétie à pasteur ko panza ba goigoy ba pesa focalisation na makama prophétie ba zela nzamba sele ba lokwa na lisola ndoto. Mutu loko langata na kutena ange fara. Soka lobi na ngali kamuna ko yoka mais pe simba fona chelo ngina moyi nandeni o kwata ko na fana ndako professeur na ndako ten yo antiko bonga na veza ko facture kuro fani ba ko beta parti koko na na zali ba facture ngoyo ndeko bonga ba ko tikela na na kosi yo na nzambe ko bonga za facture kuro na rigide sote na nzambe za kwata na moyi kukuta na ngona balabala conseil na pesi yo so bi chema vite chelo ngina moyi kende kopi na yo ba seka ba chola nzambe bi ndinga ko person zero tuko okoke na kopi so kutana mutu mususu penda bo tina te yon ba chef fa soigner relation tango sala ba copine wana ko pona raté nzamba pambola batu na nzela to kanisa raté batu tu ba bongi na vie ba kuté na relation ba ministre na batu batanga ba PDG tiens ba kuté na ba cop monsieur salité tellement bébé ga courageux azarbi kenda kuté na cop mo mutu musuku ba benga ki aboyi atindi ki mutu na pona ko chola njoko na ko chola cholie akikuta na receipt na te so comprendre ngana fani ba pesinga cop pasa wana cop mo te mutu mo kata maticha na lupango ngana talibe ko pango salité pona nga na bengi mutu mo be na yeba ni aboya ba kopite pona licho aya ko benga kuna kendo kata matiti or yeta ngaka kati matiti yena mvwa mana makile tu et tout tani batumba bonga bongo akenda na musala salité mvwa matali croche alongona matiti akomise awa te pan pile garde corps mvwa mvwa makomo kende ba poto na ye pe bo kamu jo zakati na to komina fala pe bandaka se betage au moni ko pazoli nako pourquoi azaki souple jeu de jeu andimaki ko mikiti sazala yona so nzela ko bonga zana humilité longola minene mikiti sazala simple linga mutu nyoso ko kabola te oyelo ko tanga te famille pauvre na ko linga ete o zana famille riche na confier na bato bele bazangi mapamboli pesa confiance na mutu tu mais pas step na katu mo malobanda mizala rapé que non faut ko likape mobalo azana bagage bon mobala tanga te ozwendi ngana lobi okendo pona mobala bagage te na lobi nde libala nde ekuta libino mobala bagage soki talinga te bongo soko lingi ye bagage ko bimana sima katanga te foti nanga na pexo libana na bino
na tuna lo bani e bo so kotana muta français na anglais ko sa kona ba gros mo me fufa pesa kata lani so ban lo kwa chronique si ngana sala nini alors baka na ko bonga bo se ka de manyema gouvernement ko imbala 10 aka tana sacha fufute yo kutu mwasi akoma ke ndolukela mobali biloko na pa na bino na ndako oyo ka olesa mobali yako sa kana ba français gros mot. Tu vois ce pays, ça va changer. Tu vois mon collègue. Il était mon collègue. Écoute, tu as ça là, on a gagné dans la classe base. Tale belé bako sa base. Vu tel côté so peut sa résultat. Tel rappel soko lingi. Soko lingi te kokota te. Na pexa à chaque fois. Soko lingi te siko ba ya mutango azo aider. Na eza deka. Soko lingi te azo aider yo na jijete. Wana so bolingo yo yana sima na ebité. Mais ba bambala bongo nde na suke beta bakano. Oyo kota mibali l'hôpital bakota ba cimetière. Moi ça lingaka été moi ça taleke pia keleki na famille na lingi été mais lokwa zo sovenga azo kende ko Chine ba $10 pas zo Chine na nzoto zeme kokota tamba moni zemba na lokwa zeme koti seke bolingana ki or ba ketika yo olingaki été molanda ki mbongo mobali wana toke na ndaka tala action mbongo ene comme ça kotala tin et loko na elaki yango mais na moni ça na zimbongo mais ya ona lingaki te osaba dega nanzela wenzo koma na mibali ube mibali akala bando benga bana téléphone bako kango ye baloki na famille comment moi so babale balati alliance ça na ndoki comment zo so la na mibala balabala okenda libala parce que pas vouer que na kenda libala pona zaka na manka famille zaka piaka okolobate comme le soni ekufa na motema bike na lingaka eteme na landaka mbongo de place ba degeza ona so so ebela bana basi bana mabala singana kingo bakutana bapulu wana alinga mobali te malanda mbongo pona vie ezalaki manka azaki na ndeko ko polémique langote tangu tena John bimele na mabalara tali alingi ete meloko azaki na posa mbongo akangami ye tangu pe ba osala échange o apesi mbongo o apesi nzoto tangu se meke kota ndeko meli bango ngai achao na ndako bosala mariage mokuma na kana kata libala après bombe ko beta pourquoi olandelo ke lingate oleki biloko na nzala tango bando tondo timbeli ba defo lekaki mafuta mungu eleka mingi na te so comprendre et alors ndé ngo so lingi mobile non na vérité ata za piaka bazo fingo na famille o yina ete bakano asa mobile na nga mama eloko yo lingi atokuti mobile la kana toko e beto libakute obika ndé na lingi na kangi motema un jour aussi parce que mabala wana ndé beti canon na vie o e kamusi bato mobala tangate or tangina voyeur mobala tangate malinga moi si na vérité moi si pas linga ki ye parce que pesi mobali po mobala ko zana souci que moi si nanga zwa so lingi moi si lingi mobali boko mana na souci so moni masa so betro ba plainte mikolo moi ata zo senga ote mazelo bango indirectement mikolo pende na zo kemba na pose loko mobimba leki nanga ba salite mobali mona ekomika na ye loko ngana zane fona sala tout ndo mo tembo zana union etindaka ke prière na yo atoke na église te tango zana souci mobali na zo po lingi ye mwana nzamba kufungola ba porte oka atanga te mabonga bokutana bomoko mabala ezake kende yinda oyo kaka balingana kate ou bien mobala lingaka mwasi na profit alinga mwasi batinde na ba camarade pecho na lingaka yo zoba pas privé baninga komo linga yo pozo yaka jamais koti ali omona watu musu na retard mobala siliki yanga ite soko linginga force pour na komi na zemina ya pana yo comment boyinga ce qui fait linga ki yo te nde berere mabalo na so bano ba vérité to kene be église ko prier pour rien to sambela nzambe na lola makama via mukili etali nzambe na satana te choix comme ya biso moko choix comme ya biso moko to mekaka ko sangisa masolo po to beta masolo pe ko to tina masolo ba mabala wa mais pasteur John nga na remarqué ba fille ezaka non moi même sous ba pena na la possibilité te moment na bazo bote belé surtout ba jeune fille ba comme bote belé ça ba jeune fille même sous mobala sala passe malonga te mais ba landi sa bana o ko pesa ba on conseil te ko bote na défolé ena ko bota msimu mobala zoka zuwa lokwa za pia ka sona tiki mwasa okende libela na landise bana po frère na miao na fournir ba document po apema sona tindiki 5 obligé te bon na ko mususu pe ba fi mususu pe za manki anzala abota ina mobali moko mobala ngako po ba se misoko taka umona muso bota mina mwasi fi wana mwana na ti akoli tata na ye moko a contribuer na vie ya mwana na ye moko ne be ya mwasi e komi ata $100 te Kimita mabete makokitanga ya kupesa $10 usepeli merci bino masang akeso pesa $10 4 fois bino mobile mopao tanga so kutana ko 500 nzoto e comme izemi tanga zemi kokota okene bomba oraza engagement ko bomba na mwana kokite ozana zemba ke tiko pana bango tango boti zonga no shebino ba finoma ya moto mais ba ko tikelo sakanga lupanga omona zongi pana bino omona akima yo na ko kima yo wana omona bino pe bana maîtrise te tanga zo yaka zo lukomona so masa sana langage mabe okinsi mobile na ba langage makasi alungba kuna kipara mana te davasi mwasi mobile moni kaka moi te poids asundolo na mwana
tango tika na mwana loko za na manque ya kolia chebino pe na famille ba pesa confiance ite po bota e ko maka landa mobali na yo pe ko ngo kufa te na mwana okute na mobali muso atio litobi te na kendo luka oyo pa bombelela nga mwana tango kende pa na epe même pas zeme koti o bota de omoni ba fille bele mwana mwasi moko jeune fille ba 25 24 ans ana bana misatu mwana o tata na chichaka bango te selonga na tango eza biso mibali ndeto kosa bango ba luka place ko za na pui pa bata ma azo assurer akutana kana bescro na te so comprendre parce que fille abo yango pini conseil kaka luka mbongo moko boye soko kangisi luka oteka tikano mibali cha pembeni banda ko luka commerce moko ya kosala kalinga galette teka mbala chamesa na wenze tambusa manga non bano vérité po ba ke non na dépendance na mobilité po ba kosi kosinga mingi na luka pona kolesa mwasi na bana nanga moko na vivre ndo moni mwasi ko mele bongo mona pan tango bando koma na mbongo na muke to so bomba tout fait nombre ne fils que ça la ka moi bien on remarquer tango bando koma na moi ba besoin na yo moko privé bandi ko kokisa au moins est-ce que mibalo ba kosaka yo ko so mobala pa pamba te na bité mobala za nani to mona koma na mobali moko ata liyo sentir que ten o équilibre so ça kana ko bengana bando so suba zema ngulu te na mibali ba kosoka ba $10 on ko pambo nde berere za na Congo na biso vrai ba dégagner ce comme biso ba to chijango na fautité et ça ba manque ya vie yo anti ba tutu ba saka misale zangati na ba linyango non na kanga maboka za la zoba akenda kolia pa bandeko me ba finga kaye na tambola na musale zangati na ba chola ye me alia ka lipa ya voix normale ya mutoki mbongo na ye o soka lali mutoko che qualité ndo moni bande ba challenger nzamba pambola bango ata sambelité courage à sala kana musale zangati no bozo chola un jour njamba ko se pelisa ye côté ko bongela na ye nanga to koyeba te ko bongeza makama nzambe kande to lesa kanzoto tu te zokola to yeba te ngane bakana zokola na kitalatala so na zi photo ya 2001 na 2019 20 différent de mabunde ke na ko tetuka nga kolonzo to na yeba te menga mona lesa kanzoto na nuni ndenge nini nde yango kaba to zaki koli ana koli koma et suka pemba ndo bima exemple c'est ça ngamo na ibine na zokola te na kotuna libanda koma nde nzamba pambola ma bendo za la goigoi o c'est la rafina promesse o moni nzambe nanga ko sala wande ba souffrir ba somona kisasa ngai ba wande ba fandeli gouvernement ba fandeli politique ba fandeli église ko sataka nga bango ba kotsa ba ndoki na mutu no ba mvutema pa ba débriarate moi likamke bana ser ba frenanga moi ke mwana ya penda za blocage obike famille na biso banana na otaki mboka pesa nga fufu frère nanga fort wana ba venturier pourquoi ba kanga maboko ba ninko débriarate oh na film toko langa na kondi matena la lanzali sikanga moko na sana nzoto courage Nathalie bandra mututi makolo courage ça na la lanzati butu ni kasho boniko ngana challenger sikopona yo pasteur donc indo qui existe raté moi comme c'est cosa nango e talingate nyonso ezana mukile talingate ya ndenge yela ezo ka biloko fête ok na fête na kotoka nyonso te malgré tout na moni nyonso ouais c'est pesinga na toko talingate na leki ne pas dire que na linga ngote za go c'est pesinga te na yana mukili na kiparo talinga nyonso ezala te m'en fou ngana mukili nde na yela exemple rankini ya satana na nzambe kote banda ngana zala est-ce que talinga nani ngana yemu kinando kota rankini na bango rando na bango talinga nani nzambe mutasala satana nga bebi sana kune talinga te ko sikila bango ko sikulela ngana yebiki bachanga na mukina zo tambola na to sanzambe na to so alingi po makambe changer mais na kotota makambe sanga tina te nga to bisinga mfutema na ko kimbote nga so moninga goigolo bana boko bima tato na zo bela mais sans quoi nini ko donc ende kopi nanga cholanga mena me messager songa na poka na le biloko sanga tina mais na la bien na dépendre na mutute kenake loleba soso ko tambola pa bande ko comme singa boy na ko tinda bitinde bele po pesa nga tike na fufu boko sanga mwana yaya te kendo komba mwana yaya memele to bidon mwana yaya sala boy obi kombeli ko la fufu na tike ba bima ba boy awo songa na poka taluketo so ko mina ndaku na bango mo ba biska nani elanga kombo na mama ngana to tambola na lembi te lo koso nde tamusho papa fian o lembi na nini bitambola tampa na ko fufu ofele uko yeba fufu ofele uko pikwa mana mukongo liko ko yo o baka même moto yo moko na ndako o la bloquette quand même qui est en foutement les a blocage té o lingi ko lia facilité pika pende na ko komba ndako kenda ko lia kuna ba ko kombisa le pango wa couloir église yo so mona yo so torsiona diko o ki so la so na moto on ba so ko sika mona mama ndo ye sala kaka bonga ko lia ko yeba point o komba ne biroti kuna diko la fufu na antenne pasteur John église nous ala wa ta église yango to sala ba tondia yo ni église yo ka église pesani o ezamba liboso nona yambo ben o so ba idée wana wapi ba inspiration te na zo peso ba schéma te bino to zo mona pays kakati o ngana ko kokate beaucoup fera péter ka kozala boningo tia fika kabino bo mikoti no molonga mfutema selo bino bo kenda ko sambela ko lola te ko ndo tala ka batu na kanganga bo comme si nzambe mbikudi qui m'appelle nani akanganga talisa ngai boko yeba atalisoni nzamba talisoni kam luka makamutala batu mi bakantaka soka alali à l'assemblée nzamba ala na tonga osika tonga loka zaki na nzala dibumetonde lokwa zemi
jamais nzambe akobatela na baaccident amvuteme koyari ekaki ekobeta yo kozala me koluka lipa yo soko luki te okokufa na aleluya na yo tokende tiko na nsima tokembela nzembo ya nzambe mpo ozalaki ya nzambe me na mokili okokita mbanga mpenza okaka pwepwe okomituna na sala nini osala eloko boya koluka kolala wana na glise na motema biso bachallenger na kelo osambo na zo nkeba mabuka na daya priere nge memanga na loyenge kopi yo nzambe lokola monaki priere nange esimbaki ya kotosa nzela kope esimba biso bachallenger sekanga na pepanye so na pepinye na lemba bocholinga tona kendo sukwa na kena matete komela boko bakoyebanga prêtre aye amonaka Congo mankati tana zo fanda lokolo likwa lokolo bitina yo nazo tina boy ba 100 francs retour amike na bimi prêtre yo pena batika yo akisasa yela yo shikito te ndoko satengane mashakado prêtre pourquoi courage nga ko pepa mo ele tsanga nzala bino bozela ka peye bonga bo fanda ko lokwa botanga mingi misale ezate bo fanda bozela gouvernement remaniement boko pikwama boko tambaka na kombo lokwa gouvernement za biso tuta ba congolais na zangi carte électeur nyama lokola fulmi atikela ko itante na zamba oh ya biminga na bimate c'était libala ba fulmi kufa yoma bana ba fulmi temba bazara na inyo bana bolamuki ya boka notation ma papa nzinze kwa ina kota mopa ya mopanzi tous les bana ba kota ma papa nzinze na ton mama tala retour bo ciao ba mongo ba mama ma papa pese na te so comprendre mi ba libemba mi seleke tala inyo ba fulmi nyama lokola fulmi aleka muke ko fina bango 10 ba kufi me ba reso na lokwa ko mutu yo ya mutu me makamu kaka lokwa mutakola te na mona bato komi na 35 ans tuna batisiko na vina sala ninyo on dirait kola ka avec la fongoli mission na campagne d'évangélisation yo moni mukilisika yo mais pasta ya pena bato musu baluka pe mbonka ndo lobia na ba challenger lokwa yo bakena bena tonga ke cop mais na retourne ko zo mbongo mona tondi si bar akangi congelate wana za bazebele wana ba mona muta bongo so zo pese toli pese ke ne kenga ba ni oza jaloux na ye tika ya renye bato ande conséquence terre bango o batika ba sima mbanga ngana mona bato mo la sa bar côté ça ko ba teka ngo komanda ko batonga étage moni ko balabalo mososololo to melawa ndako so mona ko isaka ndako moko ya bar ke no tala atika la pavala or bato be konso bimaka ba yumo na sirena ba finga bango ba zoba omoni jo ana kisasa me bolole makamno kwa zaka na mboka nde bato basema kamine na kisasa na so ba no frère bato so mona tina te akenda ka kopite botala be pa kopine ye pela ta 10000 ye pende konzele ka mawango nde bato babongaka na vie ayebi vie ndenge ezokenda katela ngo corne atali famille ezokenda mankalo ke basona ndi modelo na baninga ngana kodai bapiro ngana sana bango soki eyindeli bango bana bandeko na poto bakosala bango tichani bongo nga suka na nga père yo azolemba mama kufa to aza nana bandeko malonga te nga soki eyindeli nga nana koyedenga mwa 10000 5000 nazoza fona chango eko ekonzo so ba uti kopra ya melaka tate ye penda likokoto akia batami lelo lobi kuna musala zobe zalaka te soko sana ekonto nzambe ko sepesio na vie ndo moni bango babongi te me bapesi espace na vie soki olambi soso nga alambi Thomson ezaka basola pepe moko po Thomson na soso bazaka quartier moko na Gombe na Mesa Wenze na kosi baza famille étranger na te soso comprendre biso bato banganga na bandunda de commune reculée po sola minganga na mutapondu ba quartier moko na te soso comprendre et alors c'est fait na komi mutuna eloko na esengi bato belé bato bakoli na vie balingi babuzo batro alingi soka zimbonga fani si bato atoni si na bar ba mone prêtre or avenir aye moko na mwasi na bana zoe baté nazo bana makama mike comment celui qui ba engagement peut tirer bato musuba zela ko engagement celui qui ba pesa ba ko ba inanga maintenant na tinda ko ba engagement yo moko kokango bilo to sala na kisasa nazo bana par amour ndo mo to kimi ba charge to ko so ba lukanga enfutema famille za mabe batela kati o azoka wana sala kanini bongo yete est-ce que batutu batongi ba inda kuna kisasa ba sisi ba classe non ba illettré ba za batanga te azaki mbamba na vie simba tongi ndako vie ba katra ngoko et puis ça na périodité oko bonga même na 50 ans même na 60 ans za mako se prisa yo eloko sangi belé bato fika bilela lela so tali biso plainte parce que faut tuna batu misale ezate comment ba bar ezaka toujours plein est-ce que batu tout bakenda bar ba simba kisi ndoko yeba tomi lingité so ka zimbongo awanga ni vina imoko akomi lokwa mopaya eko se pesa vina na mopaya bonga kozonga so ka koi wana zonti nzoto na yemoko ngana moni faut voyager webi nga moni penda toniki jama sangu pamba so 500 on a so pesa ka santé oui na moni penda ba teka sukali kuna libanga muke na 500 abandi ba idée il faut mela poto faut tonga nzoto ba idanzale pas komi piaka mais so azima $20 50 ye wana indisi ba camarade ba beteki ne masolo na tongo gouvernement ko kima banga ko sina ketala muto anzo ka sembe nzoto na ba mais moko fina e kaka ora tali une semaine 2 semaines pas zombonge saki boy mutakabela ki était anyoko maki so potali famille na bango manka tanto bazela kande ya bonga po famille sepela
mais yo moko soka azui amitiki na buso soka yinda komi boy au moins na baleki amike mike ba pesa vie ordre so ba ndiko 4 mangala makasi o famille ba sa ben poli baleki na ba so mankenga on a âge kola mais côté on a vie bololé moi na muke na misu muke mais na âge na makamoro vie mukolo ba pesa responsabilité où est le mal na so ba na makama mike to mika bibi so muka peto ko sa nzamba tikanga nzamba tika to nzamba tika kiyo ndo so belo kufa kombe ba leko ba bangi so ba kufa yo sati lelo au moins na vie kama be mais vous avez une santé normale. Nyamala la fourmi, auto ko nyate bango 10 tike bembe matang. Basi nyako le kapison malema na sama ko ba ke no tabana lipa na kufa mais so na bimite bana mo balia. Ce qui fourmi andimi risque ko tamba na sama ko la mapapa. Bongo yo. Nazo bana kama mike. Basta na yo goigo yo lingango, yo linga pena. Boya ba goigo nga goigo to ko perana to pesa ko bisa kilo. Alors, elo mo yelinga akana mababatoli no beba lipte ano pete zo pesa. Na komona que non ben ba jeune fille na ba jeune garçon mona garçon affiança jeune fille amso asali amso inane banati mwana bat na espoir mona mwana vana bika que non na affiancé sko libala pesa la mato kolo banoni ten ezama kam na bango so mobala comme infidèle wana BBC so ka zambamba ta 5 ba inane etali bango so yo lingaka bongo te côté to ye mukili démocratie kokota na makamba batu te lokwa no arbitre ba tio tala batu suka na oya yo soko moneza mabe côté na oboya côté na bango soko kende tika famille petele mela bato soki famille telemeli wana bango soki na telemite tika conseil na pesi etali bango ata 20 yanga nini ya mukini non mona libala te mususu tala non mona te mwasi ya vierge ke libala malonga te mwasi ba bima mibela mibala fama si mobala lokum lokwa za vierge mukili a compliqué kotala ko occupé te kipe côté kuteli yo mona masolo baninga lokola leso ete ya yo oyo boy éviter mais oyo baninga moni mabe ko lobaka te mutu moko talinga mabe komela ye oyo komela biso sa ba loi ya vie mutu mso kuté na balabala tina te asenga yango te akolaka na famille bien mukile tourna bango ba yiba bango papa kufa mama kufa ba détourna ye kokola ne zaki atanga mais kuté na makamsu mabe yo ngati ba voyi to kuta ba nzela ba saka ba via mabe ba tanga te ba za maele te soko si muso to kanta maele ne za makasi ko kamera to forcer na classe akutane na faux poule faut ina epete vindinga ko lié akimela ni so kanga maboka tala kabo non vite comme s'exprimer tika kolo mukila jije batuna so za motei te bango lilo bana nzambe suka wana mutako toucher za nzambe mabeba tei ba komisa vile ko neti kokota na ba vie privée au moni mutana bana 8 oyo boti bana 8 ebele komo sala ka musala malongati est-ce que ya senga ki bana na pese bana nzambe comment ça ma pese bana yo pekisa so nzambe bika sala ke lo tanga akangele mutema bo jije batu par défaut yo moni bo kota ba rankine maloba mabeli ko ba ninga pona avantage bo sabo kansa bo pila genre na suka bo polaka 3-1 au bandi 1-0 na premier mito beti tron na suka bo poli 3-1 ba bonga va biloba loba na suka ba mona batana tina toka batanga te bazanga na suka ba ko koma ba patron lika bango e komeli bango so ntopa kino tala bango na kendo tala ete na lingaka ete o lingaka ete ni loba ka mabe komelo singana ki na kingo ke bana fi mona kanyo so normal nga ozala chel ozala nani bandi muyibe talinga te côté kolela ki on a ibité ça ki lwa ko vivre tio komi lelo nzamba lingaki chala kindumba azo sa kindumba na rotea maloba ya kindumba tika soka boy copie na continuer ngam na okata ngo yeso ya sisa batu nyoso tumi mabe menzela moko lonti yesu ndanga yaka kenda bikisa tous les koka na mukili atika msu ndam obazaka teti balongba esa kena no hôpital ko lo mala lo kan ko lo nzambe big minute hôpital bobik yeso ya ti azongo hôpital bezaka pena serona basaka bateti baboya ko bika batikala challenge kwate nana kina nana pa via bato yo pesa juste toli wa solo ba wa yoka yoki pinde na te akana za na posa bato babongola mitema te posa to komebele na lola to koma kaka mo to tonda ezate yo bishema te na yebisa yo to me kanoko clôturer sujet na likambu ya bato église auto tuna qu'est-ce que bato ba continuera ko kende église to nini ko sambela nzambe za droit ya mututu o mato kita to na sorti moko liwa mingi baloba so na kufi makambo esili o so ko kufi obandi ne problème makasi ko lekata ko vivre tous les bato bakata mitema balamusaka nde badossier ya masekite so bayeba na sali erreur tikala sokati motema ozonga wapi ono zo biso bongisa na nzamba vokufa soki te etali yo bomengo mukile kosa oyo tokende kota bikota kota po babetolo prêtre te eza lokola oyo na match coach ya biso beta na défense yo koti na terrain omende ba supporter ba betelo maboko otiki poso bando mata po ede bataka na ba corner ba supporter ba oso beta bien njo nde mutachako na terrain so bakomu ko beta mabe oremarqué na deuxième mi-temps bango ba betelo maboko na deuxième mi-temps coach abimisi yo azu mutu musa atie ce qui fait au sepeli si jeune ndenga lingaki te kombe ba na mukili ba betelo bango maboko po ba zibo mengo mena nzela nzamba tindaki bango te comment tokumisi ba partout ba kokumela na vie ba kufi ava biso ba bola to sanga tina ba titulaire c'est que biso to amaga tout beta mabe mais to si coach ndenga ba to za na terrain tilo to za comment piakera nuni par rapport à mva makufi ava mais bon mengo nde bomba bato na to so comprendre faut calcul so timo comme na loba oza
ndimo chola mana batu nyonso mais c'est personne nzamba tio na mokili ozala l'aise na mona batu bana 10 salaire malonga te mu futeli mais bana batosi na mwasi ti lion quand ça sala alliance par rapport à patron bongo ebela sala alliance bana mibale moko kenotela bango singa na kingo ndira za na bibamba atini bana bapoto me poli asala boy kaka asala na famille maka yemoko patron mais tala malade ndako kitoko masaka pongite muke réunion na famille eza nini mais biso babola ndako kikuku kaka à l'aise comment mutambongo azana manka mutantina te vrai so bi calculer no mona ke non nzamba lingaka biso tout mabena biso complexe ya miso ndoko mse bibanga bang obanga adversaire na vares nzo na makolo ba ki balete nde berere na biso okimi biloko muninga na moto pona solo ya biloko ne na moto bangisi yo nzo ba twatele ko lia mais ba se pena musuni ba yango makasi yo bangi na solo ok na défaite na vie mona so normal o tuna tala ke sanga nga kolonga na zaka nga moko na simba te na ko defsa mutu ngate bazwanga en charge banda bo mwana age mwana 5 indépendant na ko vivre nga moko na te so comprendre na bima lumumba na 5 indépendant na ko libre oyo ko ya so ipe simbite na ko pesa nani faute to na ko inanga nani ko mwana nga mabena nga moko na sina defsa ndama nzoto na poka nga kilo nga moko kolonga nga moko na zaka na nga so na ko mi père na ko za père ya nga moko où est le mal parce que yana bat musupe bazala na bana Congo aluka oui to chité aluka rapena mon que non esimba te ba comme kem banjela ba Turquie ba kina ba Maroc ka sanjela mai mon appelle musus liwa ezuye parce que alinga kende luka na vie na c'est pas na mutabongo lione za un honneur aza challenger aza kwa soda kende guerre pour défendre le pays comme ça c'est ezuye ba kunda na drapeau do akufi pa na drapeau ya challenge à vie a monifique kaka ki ko eze simbite soki simba ngaki simba na nyoso na vinyo se simba raté yo anti ba tutu ba fana sanze te ba sima mata mondre ba pine sili mu pepe yo anti ba ba forcer na vite ba luka me inda sala nini on comprend na ba wana vi ko kantate ba tutu ba zote na vie se ba forcer kite mususu chance ela ki yete ba msupi ba kutana ba biscade azwa ka ba escroquer ba sali tala vie kokota na poche mutute na ko sote suko na mutu ndongo tala kene lo ko ba mu kongote ngamo kolonga makamse sa na ngati no kufa no mona ngote amaka mamtaka neti nga mukongo na ngati no kufa no mona ngomkoni mais ça nanga chaque jour neto sona lobani alors donc makamsu foi ba na vie ndenge za loi de loi ya vie to sa loi na tir pe salela yana agi moko ba eke ba oza tour ya courage na forcer na zute buso ba tu na sele footing te beta calcula yo moko 20000 francs ba ninga nga ba zochola na babar nga kutsona ke na ndako likamba 3000 francs ba pesa nga valeur ce qui fait na landa bangote 3000 nanga loka bakumisa nga na famille na ki nous pesa bango valeur c'est ça ma pamboli mseza ko église te quand nous c'est pesa famille ba 1000 francs tant ba ka merci ba fungoli nzela eloko busanga biso yangwana toni makambo kaka kotonga ngai te tata ko cholo ba ninga so beti ko posi ma $100 mikolango muninga zoli ate komi sije na yo ya lingi ndunda tron ngana ko kaboyete tala malukan kwanga ko ndiro bongi yo bongi tala kamya kisaka opa matingo mama kanga seple ko beta kanoko ke akomi bakana kisaka ezoko bampani mo pene santina kacha mukuu wa mutuka o santike bampano po batala fo bakitsa moteur bapanza barondel donc tala sakana via ngana zo bisa yo yana bakamsunga ndo tambo so na mwina quartier o John Okiapito memo kaya ko memangate na bikina kendo tindika kamio ko marate kufa kaka lokwa memaki onda musoke kufi otikango wana komika ta narata banzela ko kende ko bakamia kisaka bakamia kisaka na okete na osuka nzoka na okekuna na ndimina ke makolo posti ko sumuna ko leka maka takara fe modero yangwana te moi bakara fe pero balamga na 5 heures ndira ke musala j'ai fait au travail yo tango lamga 10 ok musota ka boy yo na vieux modèle comité on a ça capo zo kanga so nini j'arrive à longwa musali ko là j'arrive tala nga ma ona biso tala ah ça teste zala muntu wanga mama na raccourcir makolo yo bien kalo yo batikenga na zo ba memanga tina rabis ba fondeko ba ninga ba mututia ko kende ba asali esi yo après so tikia comme si on arrêt orazonga on a matisa transport na se mutema mabe kosela ngote so mkena mtutina arabi si soka yo mene komi ya baluka ana ba misha sala mbongo na kofuta ba nyongo musoko kene makolo mutakotonda mona katashe mulaite na teso na balukuta mutakotonda pe na pokwa oketike na pokwa mutakotonda mona katashe mulaite moi $5 au pied yama tasu tike pa bebisa yo baluka ko kiyi pa ko saka non c'est la transport yo wazo ko sokola muka so kamio ko pe na okia atake ko toka na ke yoro ana ke kunate ake kunate abi yolo te abi matete c'est ça tiyo kenoka zonga na hote yo zonga na yo ngana yo kene boni ko bitala ta ngoko me agade ko pona tike lumba yo musunga zaka na mati pe otika la ntana matika muke so to demande ko téléphone abungi kita wana tere azate
tant que kitanga be na songe te futanga gabe mbayo camion kenga pena baluki tia na bonsi chemise nyama raccourci na pesa ticket pona elongo na mbonga rotila nyonga mama koko mapa boni ko bitana zongo na mutoki tanche na komé pona zo ticket oyebi camion katanga be na nani ngamo ko vif pourquoi moi esili nzela c'est goûte bien kotala makamuto zo kana cité pour ça information n'attention na lobani yebi schéma vite comme ngamba on a gisa so ndire muteko ta test na vitala faut kizaza poko kango faut ça ka biso so kitoko pikwama stratégie mbongo ticket koko ça peut rôtir les colons n'attention na lobani yebi schéma. Merci beaucoup à Jim Mbika l'homme fort, je te salue. Jim Mbika l'homme fort, hein, de Souza Cristal, Pimadou, je vous salue depuis Paris. 1031 10, hein. Adrich Chamotomètre, Moutuyambo, Mpe Amaka, c'était Pasteur John. Alors, Pasteur John, remerciement de l'ICOS Nabatou Tebadou. Tebambo, tu as appelé ça Nabatou, nous sommes à pété, nous appelé ça nous cotigisno, Batikayo, Yependa Tampo, Oumela Dada, Sobetka plus. 44 74 24 02 54 37 wa mobimba yependa base na pesi mbote na mutu ndeko za na pembe na Londres na pesi mbote na ndeko na ngai William Manouana na Strasbourg papa na 14 gosses place aux Zanzama Pambola yo sans oublier staff union sur atelier pété ba Régidule le cerveau na pesi mbote na Patrick la Villonnière donc bango tout baza ebele na pesi mbote na Chérie Nanga Blandine je t'aime gros bisous place aux maman Iniki batika yo kalate base na pesi mbote na couple Nzinga Soukidi na Caroline du Nord donc na pesi mbote na Ebwangi yo Priska Estelle na France batiko place oza na pesi mbote na Miguel Zola sans oublier Mimi Aiko na Cape Town vraiment na pesi mbote na staff nyonso ya Tolia Peto bobenganga mokili mobimba eza na Amérique na Europe wapi na Asie partout boza na ba Portugal ba staff ebele na Canada na pesi mbote na ndeko na ngai Jean-Paul Dounia. On comprend donc il y a Jean-Paul na Canada, il y a place à Sabatika, il y a pire à ma sécurité, donc vraiment boza et belé, sans oublier Matoufo va Anna, place aux a, merci à trop, oh, nous sommes qui mbote na été na lingabino tout fort, na 5 bino mbote le la coli, na tine bino qui funda, et puis sans oublier Adèle, maman na Christophe, camarade à Blandine, place aux a, Batika yo maman, merci à tout na lingabino tout fort, numéro nangeza 084 75 18 112. Vraiment oya yoki ya wana merci na lela bino tout fort bo s'abonner na chaîne abiso ya Fimbu na Fimbu News TV donc bo s'abonner massivement te la peut-être tozali tant na bi que base yango base Fimbu na Fimbu News TV bo s'abonner donc il pète et puis on a biso de Ken Piana place aux ana batika ona cameraman na biso Alain place à zawana merci à tout pays et bien on a doyen vraiment na l'élève tout fort à base il y a 15e mairie limité 129 quartier industriel na poids lourd vraiment na l'élève tout fort na batutu balanda to la pété base vraiment de tout ten balasima. Merci beaucoup ezamba liboso merci maté de temps à autre batbana pour ça na to bandoya ko lukayo Pasteur John Toli à pété. Jim Mbika l'homme fort, je te salue. Le couple, le meilleur couple, Blancy Mbika et Guigui Kassoma. Des Souza Cristal, puis Mondou, depuis Paris. Formule Souka Papi, le la carte limitée. Laetitia Olongo Maya, Mouté Maintenant, Ami Le Rambo. On est ensemble, abonnez-vous massivement sur Fimbu News. Vous ne serez pas des 5 ans. Merci à Alain, le BCBG derrière la caméra. On se retrouve prochainement avec un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien. Bisous, bye.